na madimba baba madimba bule zaka munene awa eki yango bayaka tila soba kumunda so dibulo tiba fulo zaka munene zaka arate tiba sekuna donc yango to sepela ki c'est Jésus moi Valère par rapport ne ba tie fulu yango mo bo sepe ndenge ba tie fe fulu upo ezaki boye te ndo moi kutu kotel maboye ezaki te ezaki pe érosion kaka donc baba ndako pe zalaki awa ndako ezalaki awa ba mapanga bato ezawa soki place ebongi noki bato bakoya kuna récupérer ba mapanga na bango eza o bayaki kobwaka eza te ke oya sesi bakungu bayaka kobwaka po batindika mais depuis bakenda na bango bayaka soute oui bayaka soute ti omona fulu nyonso ezali pena libulu bayaka kobwaka faya batindika mais na batracteur baya bazwa bakenda na bango mosala ekatana na mama donc même so bandeko moto okemba koto soki tosenga mbalombala bayaka te moto ayaka kovisite biso te na kamo tolelo nde namoni mama oyebi biso eza pena félicitation nzambe apambola yo bisungi pena toleka toloba mais moto ayaka te moto moko te ayaka kosoutenir biso siko bato bazotonga pembeni wana batiaki sire na bato ya baokunda te tozala pembeni mpo toretire mpe mwa ndambu na biso yango ntina batiaki mpona limite mais na nde mpe batiaki awa mpe mosala ekufa nango yango moni bato otikali kaka boye mama heureusement moko ezalaki ya makasi pena donc biso kutu oriske oyo ingomba na biso oyo église oyo ya tata onda donc alingaki ekende donc libulu oyo ekomaka ti kuna kote totie babambo wana donc nzambe kaka sungi baye kobwakela biso fulu oyo basundola bakenda bakipaka susu te babwaka lisusu te donc solo donc moye te donc tokokaka te mpona solo donc solo pene eleki makasi donc batalela biso pena likambo oyo. Bonjour, bonsoir, balandi ya DTK TV na ebisaka bino bozala toujours branché na kata chaîne na bino bolingaka mingi. DTK TV eza toujours likolo. Bambote na nga liboso na pesa bambote na ba maman chérie, ona lingaka mingi lokola maman Astrid Pemba, la patronne motema ya papa Franck Diatoko. Ba gros bisous na bino bisika bovana aux États-Unis, pourquoi pas maman Rosie Abia Mouleba, balobi wana la patronne. Maman chérie maboko pété, pourquoi pas maman Lily Alambre depuis France, gros bisous na yo wana moi c'est Valère, la femme dit Valère, et pourquoi pas mon prophète balobi le prophète Ben Rock du bien motema ya maman yoyo maman chérie balandi DTK TV na ebiki msubo kama obi moi so aza wapi naza na kata Kisensu bao bavanda na Kisensu boyebi bana poto lelo soki vandi na poto bisiko wuta wapi na kata Kisensu bandi kwa Kisensu babengi nga babi mama Jessica yaka nanu yo betela biso na osete nanu tozo nyo kwama tozo lela solution ezozwa mate tozo voter nyoso to vota bat balaka biso ba prometa biso c'est là jusqu'à maintenant solution ezozwa mate solution ezozwa mate yo yakana no beta no sete nanu peut-être grâce na yo peut-être na sima na yo emsu bakoyo kela biso mawa el pasi sango ya mawa ya pasi kama na kata Kisensu kande bino bozomona ba érosion etondi ba érosion eza ya makasi ya dégâts soki peut-être bo moni fulu oyo eza parmi ba érosion ndenge ezalaki balandi ya Kisensu balelaki babeti sete baloyini basengi ba gouvernement balibo sunga biso soki yango omoni moi likanisa muke moi aide bazoki babi basunga bango bayobaki na bango matiti fulu oyo ça veut dire quoi c'est que ici quand na telemi awa ezalaki érosion ya makasi kandingo bozomona pesa kini ndenge moko do bandako ezipama biloko na ndenge zipama bana bakufa na bia koloba kutu ezate bino mo bomona do likanisa bien bango bamone kozwela bango solution bamone kozwela bango kobwaka matiti ne fiskisa nini ezipa érosion na yebite ya malamu nde matiti wana nga na yebite pona nga Jessica wana ekufelinga na motema na oloba nanga te na osepe na Montréal okotselanga peut-être tout ça na no recherche ya koluka ndeko mobali ndeko mwasi mama noko nani to tuna bango sango malamu idée ya malamu eza matiti to idée musu ezali bango balingaki ke ba aider bango peut-être ko érosion na mara mususu wana na yebite
bantu mosusu soki ba idée na bango zaki peut-être mosusu ba ke la bango matiti wala na ebité non c'est pe na Montréal tout ça non recherche tout na non bandeko tant bino bozo mona banda ko za pembeni banda ko ezipa mami bato bazo continuer sur ko tonga ka banda ko pembeni ya érosion so ko tali ndako nga na zo mona pembeni o za risque nanu na ebité peuple congolaise bino moko siko bozo lukana nini est-ce que bomilingi to bomilingi te ce qu'on appelle ça boyo zo mona nanu eza risque munene mais au préféré tonga ndako no pembeni ya érosion siko tango érosion ngo ko ya ezipi ndako siko on pesa mokonza mboka fausse to yo moko zo milingi te ata yo moko ata bino moko mama street pemba boko ta bino mo bo vanda nanu bo mi lebela nu MSU peut-être bozo finga ba konza mboka MSU bozo finga ba gouvernement bato ba vandi na bango bozo pesa bango pasi ya pamba ndeti bisika botongo yo moni déjà na bisika boy mwana tonga la ko zate na mi protéger na mi batela par rapport ya vie na nga moko place ya boske muto ko tonga ndako boye est-ce que c'est normal te ata bino moko bandeko na ngai Pedro Tomasi na kati États-Unis tala biloko aboye tala baninga na ba kinwa muna koka ko lobebele me ba milingi vina bango ta po ba finga ba konza mboka pardon vraiment Montréal tout ça non recherche to luka to tuna nanu bandeko basi mibali pourquoi bazo linga ba milingi nanu te oh bazo sala que za malam Montréal. Bonjour maman. Bonjour. Bonio. Moi bien. Biso toza biso kimia. Maman mais quand il peut expliquer bandeko basi bana poto partout bato ba Hollande biso. Précisément toza nanu wapi pour so Nathalie nazoka. Nebite comment bato ba vivre non ndenge nini. Pour mona fulu boye mais pembe nango banda ko ezali. Bana bazali siku eza nanu wapi nani eza na kisensu mama tala caméra eza toza na kisensu na madimba baba madimba libulu ezaka monene awa doki yango bayaka tila so bakomila so libulu oyo batie bafulu oyo banani batia fulu doki soki leta moto atindaka bato yango baya kotia fulu boye bakundila biso mabulu oyo ya koto oyo eza mpe monene eza te tili ya se kuna donc yango to sepelaki kisensu ezwi moi valeur par rapport nde batie fulu yango moko bo sepe ndenge batie fe fulu po ezaki boye te ndo moi kutu kotelema boye ezaki te donc ezaki libulu bato baso débrouiller banzela ya koleka yango to sepeli ndenge batie biso boye donc bako continuer yango tie libulu ekenda ko bino mo préféré ki nini idée malamu batia fulu à part fulu idée mcho zaki te po ba kunda mabulo yo ba frene yango pona nini mbula donc ba mbula ezobebisa donc yango ba frene ki yango ba biso ke langi koti ba continuer musala ezaki pe érosion kaka donc baba ndako pe ezalaki awa ndako ezalaki awa ba mapanga bato ezawa soki place ebongi donc bato bakoya ko récupérer ba mapanga na bango bon. Ok, balandi ya DTK TV bino momboyo ki mama lobi ezaki nango érosion ezaki nango libulu ndako wana ezaki étage ya bien bato bana pe kofanda kofutela ndoki ekoyaka ndako ekoyaki bato bazalaki na kati bazalaka na kati te nde libulu ndenge yaka ekoyesi na bandako nyonso bato koto bakima to parce que totelema libulu pe ezalaki totelemi ya libulu ezalaki ya monene mutu kutu moya leka ezalaki te bon balandi ya DTK TV bino momboyo ki mama ndenge alobi apeza ki érosion apeza laki na libulu donc vedi banda kukute banda ko dinda batuku ba gloire à Dieu batikala ko kufa te donc balela ki zamba yo kili bango mawa bakonzi mboka ba aider bango ba ko bwaka fulu matiti ne fiske érosion sa nini ezipama po baluka moyen nini ya koleka po nzela za ki koleka ezaki te de bande ka ko débrouiller nzela ni ya ko bimena ezaki vraiment libulu so bomoni fulu eza parmi aide kolela na bango ndenge basengaki bakonza mboka baye ko aider bango ndo moni bande ko bwaka matiti bazo bwaka fulu ndo moni érosion ezipami mais balobi pour un temps ceux qui mokonza bongi seli bango ba aider bango ebongi bato ba récupérer ba mapangu na bango donc eza mapangu ya batu donc érosion de zipa ki yango ekunda ki yango mama
okosenga su nini bato bazolanda olingi nini baide bino na nini mai awa eza bien courant eza bien bozo vivre ndenge nini. Bon, merci na motunguna na yo ndio biso koto yo mai eza nango pasi te tozaki na pasi ya mai ebongi nana aide bino na mai ndeki ba gouvernement na biso kaka batinaki bato baya kotia ba pompe ya mai ndeki partout koto nyonso komona ba pompe ya mai tosepeli nango tolongwa na pasi ya mai. Bon courant nde soki ezalaka temps 3 jours 4 jours eza te une semaine pe mais toza na bosenga nde okifo babongisa biso nde courant bien ndenge ezalaka mpenza courant mais koto courant eza mpenza malunga te mosusu une semaine mpe toza na courant te mosusu mwa 2 jours bakotinda 3 jours bakati. siko mama eloko moko nalingi natuna oyo esalinga mpasi mpo nalobaki yango mpe liboso komona fulu boye pembeni bisika bana baza bana mike baoleka malade eza na mboka sikoyo ntango le coïncide mwana beli kaka yo mama omona pasi yango nalobi ide ya fulu oyo bino mo bosepele babokela bino fulu to ide mosusu ezalaki te parmi na place ya fulu babokela bino ata mabele ata eloko mosusu mpo ekundela bino baérosion mais fulu oyo il y a des choses biloko mosusu ya mabe ezali awa bana baorespire yango monteke oyo ezomemela biso maladi tomoni yango nde biloko mosusu ezalaki te de kaka fulu oyo yango nde mutu ekomisi place oyo boye ndeki ekolongwa nango bamikolo ekoya ekolongwa nango ekokoma plan baso boye akuta yango mpe koto ebongi te toyaki na kotali fulu mais fulu ezala su te. Ok, merci. Balandi ya DTK TV no boyoki mama landu ndenga alobi bango bana esengo makasi ba préférer na bango fulu kuto ede bango ezipela bango érosion qui a makasi tu peux pas imaginer donc nzela ezala kité balobi courant ezana ngo tantôt plutôt ça la moi 4 jours ya kanango te mais ne fût-ce que mai ezala ngo bien bango ba CP na bango boye mais balobi mukotoro ya lisusu tokuta banzelo za ngo ozipa meza nango bien donc ba féliciter ba gouvernement na bango ba féliciter ba député ba voter ki ba sali musala malamu kozipela bango ba érosion oyo non c'est pena mo reto ki tali total la soki ba érosion monsieur ezali to ka peso su batu mususu parmi mama bande ko mibali o ba koloba peut-être fulo monsieur ba CP nango to monsieur ba CP nango te maman lo ba CP na nango non c'est pena Montréal tout ça la recherche tout lukato yeba comment les gens bazo vivre na kati kisensu ou na kati kisensu. Montréal tout ça recherche. Bonjour papa. Bonjour maman. Papa kombo nani? Kombo nanga ya amigo. Ya amigo mika ko expliquer balandi ya DTK TV ba Holanda biso. Mika ko expliquer bango nano précisément awa toza wapi. Awa toza na commune ya Kisensu. Dans la commune ya Kisensu na quartier Calais. Donc référence ces années ne pour ceux qui moutaillé peut-être encore qui tani na Kisensu. Au PC quartier mais que référence ces années o ko faciliter mutu akoya pe boye akoye débino par rapport ndendo mona boye. Référence ces a toza na avenue Molele na Madimba na Kisensu na avenue Madimba. Na avenue Madimba. Oui. Ndeko mobali. Et ça linga na mpasi po na moni bandeko mama yaya ba oncle ba benga kinga balobi ma Jessica pardon ya kana betela biso c'était awa en tout cas toza lesté tozo vivre bien te umuke malade muke malaria to senga ki gouvernement ba aider biso par rapport ya ba érosion ndenge to moni mais eko coïncider parce ba zipela biso érosion ba mo ba kasu matiti mais maman mususu ayebi senga lobi bino bo préférer na bino bo vivre na ba sopela bino matiti fulu keloko mususu to senga ki au secours ya full pour par rapport ndenge érosion banda ko bimati na point côté tozora transport ngé kasé biso même kozora transport to kita matete yango to singa ki ba aussi loko et permettre que biso rapide et kangana no libulu pour ebima kuna te mais to comprendre te na nzelo ba nini au secours ba yaki na ko boire fulu banda ko boire fulu banda ko kundama na papa ya kuna tia watu mwende ya mwa distance secondaire mais depuis pe ba sundola ma fulu ngo ba yaka lisusu te basundona na bango biso fulu ba ibsaka biso ke so babwaki fulu so basisi nde baolandisa mwa zelu likolo po fulu ekundama na bayaka sute batikela biso ka fulu boye ta kobongisa kopusa libulu eyaka masu te donc tokomaka ovivre boye bangungi bamaladi koma oya po mbule kobete kosala potopoto solo mosala banda kokusala esuka nango na nzela mama nde tomona tosouffrir boye. Ok bampa
Mais quand un peu nous couper ça nous conseil na bande ko na yo papa ata yo moko to boyete bino mo boyebi ke érosion eza awa siko bande ko bazo to kanda ku pembeni o monte ke bozo mi pesa passe bino moko bon ko to nganda ku ba to nganda ku pembeni eza ko zanga nde mutezo sala bongo aza esika ya ko kende te ndo moni anzimi kaka ta vie na risque anzima ta vie na risque po même biso ba mapango eke awa nde bakonzi fulu boy moya to retirer susu zate po moya ko tongeza te pa to timula chasser to perdre ba mapango donc libule za munene mulai to mona ngobo esuki kaka awate eza pene kenda so mati susu boy mona ngwe bima kuna likolo. Ah bon? Oui, eza pena munene bato esika okende ate mapango ezo kendaka yango moni baza suna esika okende tende bapesa confiance na bato babwaka matiti nde baya kobwaka esika kokundama. Mais est-ce que tu es sûr vraiment papa que la boye nde ba boka matiti bato wana pe baza na facilité ko kita ti kuna ko boka matiti vous ne risque te ba kita raté siko kuna ndeti oyo nérosion siko ba sala ndeni po bakundango baya kaka na tracteur nde ba matiti eza boye bazo no so likolo batindiki yango ekwei so batindiki yango ekwei mati après nde bapusanaka système babwakela yango ya mwana bakitarate ke babwaka nguna esi bayaka bazo na so likolo batindi po oyo eza o bayaki ko bwaka esa te ke oyo sesi bakunyo bayaka ko bwaka po batindika mais depuis bakenda na bango bayaka sute. Oh oui bayaka sute ti omona fulo nyonso eza pe na libulu bayaka ko bwaka fa batindika mais na ba tracteur baya bazwa bakenda na bango musala katana na mama ndo mo biso bande kono to okemba koto mais bande ko mususu balbeti c'était balobi oyo baza libanda balobi bino moko bozo sala ngona nko pourquoi oyebi esika o eza risque bakasi mais au préféré oya kotonga na onda ko vanda malgré kozanga to boté mais faut tala na quand même vina yo mais soki lelo kufi okei siko lisungi e uta wapi soko lingi ba aider yo senga lisungi bato bakoma senga lisungi nde to vanda to vivre bien te bo aider biso bolukila biso moi espace muke to ko vanda to longa la place ya bo mais bino bozo préférer obeke place wana eza mabe ozo préférer ozala wana ozo mo eza malamu te lisungi to senga mbala bayaka te mutu ayaka ko visiter biso te na kamo to lelo nde na moni maman oye biso eza pena félicitations nzamba pambola yo lisungi pena to leka to loba mais mutu ayaka te mutu mo te ayaka ko soutenir biso siko bato bazotonga pembeni wana bataki sir na bato ya baokunda ke te tozala pembeni po to retirer pe mandambu na biso yango sina bataki pona limite mais na nde pe bataki a pe musale kufa nango yango moni bato tikali kaka boy maman. Mais quand même awa maïza bien coureza nango bien coureza ali maïza ka ba fourrage batela biso yango to vivre nango. Oh mais ngana oki ma fourrage wana ba milarte ça ne fisque pour no sokola kolambi siko eromela bosala ndeni bato romela te siko to romela nini kasi maman papa tala caméra senga lisungi na bao ba olanda biso bolingi basala bino nini po érosion nano je ne sais pas na ebité yonde tala caméra senga lisungi yebisa bango bolingi nini mai batela bino mai batela bino nini je ne sais pas wona ça c'est no bino nde bo vivre awanga na epi yango to sengi lisungi na bakonzi na biso ya mboka ba yo soutenir biso na commune ya Kisenso. Commune ya Kisenso toza na problème ya makambo ebele érosion ezo déranger biso tozo perdre mapango likolo ya érosion oyo eza lelo te akala biso toza bana mike toza yaka kosakana ti lelo ezopusana ezokanga biso na banzela oyo ya principal baya kosunga biso basisi ya biso libolo bakunda babongisela biso na mai to vivre bien toza na mai ya malunga te na commune ya Kisenso courant malunga eza te donc lisungi pene eza makasi côté ya Kisenso baya kosoutenir biso libulu ezosala biso pasi boye tozala mapango o baparents na biso basomba mais tokoma ofutela baparents bakoma kokulukela biso bandako po kozi ya libulu mapango ekei. Ok, merci Balandi ya DTK TV bino boyoki papa ndenga lobi no mpe boyoki nde mama lobi alobi baza na posa ya lisungi par rapport ya érosion oyo bandeko gouvernement papa et maman bino besoin qui charge ya ko aider bandeko bazolela mapango na bango ekei lelo bakomika boye bazo vivre comme na niveau ya kofutela mais soza ki boyeda ki bango bokuna ki berozo kaka nde baina posa boso pa moi mabele ne fiske awe za la propre boye batu ba bela tendenge ni na hôpital batu bazo kufa boye la corona te ata bino moko bosunga toza posa lisungi na bino toza na posa lisungi na bino vraiment bo s'abonner massivement
botika za décité DTK TV il y a toujours DTK TV il y a toujours likolo babi ça leur science naturelle lokola mon prophète Ben Rock Djibia papa na pesi non merci na ndenge oedenga yi koyambanga na kati ya kisensu en tout cas bambote na yo na bato baolanda oyo yebi bango pesa bango ka bambote. Merci na bato baolanda ngai na pesi mbote na bandeko toyebani na bango bamoninga même liboso ya télévision liboso ya caméra tozosala mwa lisungi ya papa ya pasi oyo toza nango botikala malamu biso mpe koto totikali malamu na ndenge boye soutenir biso komulakisa pasi oyo toza nango na TV. Mbote papa. Mbote. Papa na ngai esanga kapasi nga azala na ngai wana mpona oloba. Papa nalina tuna moko kombo na nani pardon excusez. Kombo na nga frère Jansi. Frère Jansi. Frère Jansi komona frère Jansi azovanda bisika boye. Bisika mozomona fulu maladi ezali. Bandeko musuna meke kotuna bango balobi. Bango mo basepelaki batila bango fulu par rapport que érosion ezalaki ya makasi. Sepela na fulu parce que pona yo po sepela kaka basi boke la bino fulu to préférer ki fulu que méthode mususu te to sepela ki po awa érosion mo bezaki ya makasi pena donc biso ko to risquer oyo ngomba na biso oyo église oyo ya tata onda donc alingaki kenyi donc il boulot e komaka ti kuna kote to tie ba bambo wana donc nzambe kaka sungi baye ko bwakela biso fulu o mais fulu ngo fallait ba continuer libulu ngo ti kuna na seme baye ko kata libulu ngo baye ko kata matiti ngo babwaka ka lisusu te mais to solo donc tozo kokate na minute oyo banda ba sundola fulu oyo po fallait ba continuer misala ba continuer puis esili ba planir babwaki ata terre jaune po esala moi bien pour na solo wana mais basundola bakenda bakipaka susu te babwaka lisusu te donc solo donc moyen te donc tokokaka te pour na solo donc solo pene leki makasi donc batalela biso pena likambo oyo maman ndeti mama ngana yokaki mama excusez komba mama na bosani mama kuta lobi ya sepeli na ye kutu malamu bovana na bino kuta babwaka fulu pona ye eza bien par rapport ndebo zaki na érosion malamu kutu fulu ke érosion papa ozomona te ko eza corona o eza maladie eza bien mais solo wana eza maladie oui eza maladie pour solo wana donc ndenge zokotela biso ba typhoïde donc solo chaque jour solo wana eza bien te solo wana eza na balanzi ya DTK TV ba Holanda yo siko pona yo oza na posa basala nini balongola fulu to ba ede bino na nini bon balongola fulu te ba continuer misala donc ba continuer misala ba ya ko bwaka ka fulu ba kundela biso libulu onyos tant bazo bwaka matiti soki sili ba planir en onyos ba 8 heures jaune ba tie ba planir pena bien pour na solo wana ezalate mutu nini o azwaki likanisa yo bwakela no fulu bosengaki nani aide bino pona par rapport ya matiti na ba érosion ba kokundela bino bosengaki nani azwaki idée ya ko aide bino par rapport ya kokunda érosion pona kokunda érosion mais eza makambo ya nzambe po tosengaki te mais tomona kaka ba mituka ezo ya kobwaka ba fulu toyebi te nani mais soki mokonza mboka muta zwaki idée wana po bakundela biso libulu o mais fallait ba continuer musala ngo bayiko kata bayiko soka balobi ya mapango batizalaki ya mapango ezalaki abanda ko moko donc kote ba étage mais nyonse kenda ekundama donc ozomona pete za risque papa na ngai na meki ko loba nanu mwa tolimu kino pesa na yo nanu ozomona te boza risque kotala sikoyo bozo tonganda kupembeni ya érosion bomote boza risque sikoyo bino ka wana batali boso boza champion ofinga bakonza mboka bino wana champion ofinga ba député bato bito votaki bino bona boy metango érosion ye eza boyo ozomona ke oza risque mais ozo profiter kotonganda kubo siko tango ndako ko koya e coincé bato bana kati bakufi siko wana bakonza mboka nde batinde bino botonganda kwa siko ndete na minute oyo oza na place ngo oza na ngo kaka ya mwana siko ekei siko okende wapi oza na mbongo te oza na esika te ya kokende siko kosuka wapi kotalisa wapi siko papa yo préféré vie na yo o risquer vie na yo okufa ke obatela bomoi na yo te
papa tozo solo là po tozo beta sete po tozo mona ngo bato mse komika likamike ba konza mboka likamike ba tovota ki ba tovota ki ba mona likambo parce que bango pe bazoloba problème eza bino mo ba congolais ba kozala boete mboka ekoma mabulu ndeti soko tambole ki sense donc eza mabulu ebele o koto karate eza mabulu ebele parce que fallait nde bango ba konza mboka ndenge bazwaki idée yo fallait ba continuer misala pour le boulot ndenge za boye eza eketi kuna na se après mati susu boye kuna susu eke mati susu boye donc toza ndeti na kati ozomona balanzi ya DTK TV bino mo boyoki papa ndenge alobi libulu o eza o kutu mukiye donc tseba et tourner tseba ndeza boyeko ezipi biso donc na biso pe ato ala risque boso pe mekira ba ezipi biso mais ezipa biso te to ba na Nzambe ngana langa mo la prophète Ben Rock Jibia eloko mo ekomelanga te papa bozo vivre ndeni ma eza nango normal courir eza nango normal courande kwa passe pena kwa pena passe wande timikolo ya ka société donc kwa pena to na passe kwa pena kwa na mai pe donc za passe nazomona banda na kota ki na otambo nazomona donc eloko te hôpital eza koto oyo bakolandela so na bino onde so na moni eza maladie papa hôpital moko ezalaka ya monene ya makasi libulu amela ngo skonde bovandi ya hôpital eza kote nini po moins d'erreur pour comment na boy papa o eza risque o eza maladie hôpital monene eza hôpital d'état eza na prince ya monene donc eza wana bon OK balandi ya DTK TV bino boyoki papa lobi ke bazana posa lisungi boya ko silisa musala oyo bobandaki ndeko na ngai papa na ngai tanga na ngakombo te mais boya ko aider bango koto bazoko kalisusu te même ko respirer ba ko kate solo ya makasi balobi bazana sika okende te bisiko bango basombaka yango bayebaka te un jour érosé ko yego zipela bango bandako donc bazana possibilité te oyo ko permettre bango baluka sika ko futela pardon bo aider peuple congolais congolaise déjà bato bazoni okoma ba souffrir bazana posa lisungi na bino yo muto vandi to landanga oza mbongo zangi lango loka osala zo ata likanisa ta fulu matiti elango loko te otamboli partout na posa boke na kisen souplesse c'était boke ndo boka matiti les fils que basi pendant érosion oyo peuple congolais bazwa kimia ba pe manano quand même banda ko ezokinde kitoko te parce que ba botama za papa te maman te même si ba pesa ki moi parti ndambo avant érosion esanini ezipi yango akende wapi en tout cas merci na bino na ba fan tout au bolinga Jessica Atia na ebisaka bino vous allez toujours brancher na kata chaîne ya DTK TV chaîne ya kitoko chaîne za mamba bien bo s'abonner massivement bo tkoza décider na linga bino mingi jolie copie wana za na marié ba gros bisous na yo maman Astrid Pemba la patronne na motema ya papa Frank Diatoko wana le meilleur couple na kati États-Unis ba vandi o ba odondwa o ba sake Jessica Azala maman Sylvie Lokumu ba mbote na yo maman Virginie Atia et pourquoi pas Bozé Belé Pedro Tomasi ba mbote na yo mes condoléances bisiko zali na bike o tiko perdre ya mutuya grande sœur na yo sois fort zala makasi za mobali donc ça m'a peso ka makasi ezelo ko yaka ekenango me na ebike petit à petit ozana makasi na linga bino mingi so na tangi kombo na tete ko sola na ote na otanga na ngati wana one lote benga ngani me ona ngeza nsiwa so benga ozanga moko ni mona ngapeza ya WhatsApp so benga moko to sola normal s'abonner DTK TV, gros bisous, bye.